Massa joli, et bon anananye. Massa joli yo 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 yo, et bon gana Yesu. Tobinela, yeah, tobinela nanye. Tobinela yo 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 yo, tobinela Yesu. Bana mokandi bazali. Biso yeye na presence Yesu. Bana Petroni bazawa. Biso yeye na presence Yesu. Bana Petroni bazali. Biso yeye na presence Yesu. Bambola, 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 beta mololo. Tikaye papa, tikaye, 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 tikaye. Allez toquer, si Dieu le veut, je le fais, je le fais, je le fais, je le fais. Ah, si Dieu le veut, je le fais, je le fais, je le fais, je le fais, je le fais. Hey, so qui zamba boy, nabono, naboy, hey, so qui zamba boy, naboy, naboy, abana Petroni basali awa. Dieu est à l'œuvre. Je suis convaincu que ce soir, celui qui était venu malade rentrera sauvé. Amen. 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 Alléluia. Amen. Jésus signifie Yesu elingi koloba Dieu qui sauve. Nzambe oazobikisa. Christ signifie oint. Christ elingi koloba mopakola moponami. Mais dans les passages que nous venons de lire, kasina makomi to tukotanga qui dit que l'esprit de Dieu m'a oint. Aviete molimo na nkolo ekiteli ngai. Dans certaines traditions, na makomi mosusu on dit l'esprit de Dieu m'a désigné. Molimo nanzambe eponi ngai. Alléluia. Amen. Bien-aimé, balingami, la volonté de Dieu, mokano nanzambe, selon 1 Timothée 2, kolandisa 1 Timothée 2 verset 4, la volonté de Dieu mokano nanzambe est que tous les hommes soient sauvés. Alléluia. Amen. Toi qui ne le savais pas, Dieu veut que tu sois sauvé. Je dis bien tous les hommes sans exception. Alléluia. Amen. Je voudrais dire à quelqu'un, que tu sois homme ou femme, que tu sois enfant, tous nous avons un ennemi. Nous avons un ennemi. Cet ennemi, ce n'est pas ton frère, ce n'est pas ta soeur, ce n'est pas ton oncle, ce n'est pas ta famille, ce n'est pas ton quartier, ce n'est pas ton avenue. Cet ennemi, c'est le péché. Pour te sortir de la situation dans laquelle tu te trouves, je voudrais dire à quelqu'un que tu n'es pas sur cette terre pour être esclave de quelqu'un. Mais si tu vis dans le péché, tu seras esclave des féticheurs, tu seras esclave des magiciens, tu seras esclave des petits sorciers. Si tu as compris, dis Amen. Notre ennemi, c'est le péché. Les gens se sont rendus captifs à cause du péché. Alléluia. Mais quand Jésus-Christ est venu, quelque chose s'est passé. Je voudrais dire à quelqu'un que Jésus-Christ est réellement incomparable. Nous l'appelons l'incomparable. Parce que ce qu'il a fait, ce qu'il fait, dépasse tout entendement. Même le chef de ton village n'est pas capable de faire ce que Jésus-Christ peut faire dans ta vie. Alléluia. Amen. Quand il est venu, c'est parce qu'il y avait les gens gardés en captivité quelque part. Dieu m'envoie
vers vous pour vous dire qu'il a initié le salut. Il a donné un moyen, un chemin par lequel vous pouvez sortir des difficultés. Vous pouvez sortir des souffrances. Ce chemin-là, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Je te demande de l'applaudir encore plus fort. Viens à Jésus. Viens à Jésus. Quelque chose va se passer dans ta vie. Je voudrais dire à quelqu'un que le Dieu de ton village, je ne connais pas son nom. Il ne s'est jamais chargé de tes souffrances. Mais Jésus-Christ est venu. Il a porté tes souffrances. Je déclare haut et fort que Jésus-Christ est à mon belé. Et mon belé doit être sauvé. Pour quiconque qui a entendu cette bonne nouvelle et qui a accepté Jésus-Christ dans sa vie, sa vie a changé. Il est passé des ténèbres à la lumière. Sa vie a changé. Désormais, tu es devenu citoyen céleste. Désormais, ton identité a changé. Désormais, il y a une personne respectable. Et ça quand on mutu moko, Bible lobi était il est le chemin, la vie et la vérité. Bible zota lisabiso depuis jardin dedans. Moi si alia kimbuma tango yoke angwe lengi apesi mubali na ye pe alie bangonyo somi bale basumuki. Lelo soki tozomona pasi na mokili. Soki tozomona kufa na mokili. E yaki na nzela ya mwasi oyo aliaki mbuma apesi mobali bango nyonso mibale basumuki bakomaki musika na Nzambe. Bible ezotalisa biso ete kaka na jardin dedans Nzambe aye akutanaki na mwasi te me atunaki mobali oza wapi. Mobali alobi ete mwasi oyo opesi ngai alie mbuma oyo opekisaki biso ngai pe na lie yango tobatami. Mutu moko aloba mena bien. Mutumoko aloba mena bien. Zamba tuni mobali oza wapi na batami. C'est-à-dire mobali azaki nesika oyo abanda kokutana na Nzambe. Zamba ya tali amoni ete. Lelo bato ebele bazo profiter pona koloba ete Zamba zate. Je vous dis la vérité, Zamba zali. Zamba zali na oyo nyonso azali koluka ye na motema na ye mobimba. Bible ezotalisa biso mwasi aliembuma pesi mobali bango nyonso mibale balie basumuki liboso na Nzambe bakomaki musika na Nzambe. Zamba ye koluka nyama moko abomi ye apesi bango poso ya nyama wana balati pona ko zipa borumbu na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré ça mutu azaki ne sengote, malgré ça mutu azalaki na pasi, malgré ça pasi ekotaki na mokili, injustice ekotaki, bolamu esilaki, kolela, mitelengano, pasi na pasi. Bien-aimé nazoyebisa bino ete mwasi akomaki lisusu na valeur te, et pourtant balaki bango nyonso mibale mbuma. Kaka na kotala na bonsambe, Zamba tindi ba prophète, atindi bato ebele na mokili yao, baye basakoli mutu tandimaki. Batu wana bazalaki incapable ya kobikisa batu. Batu wana babandaki pe kosumuka ndenge pe batu basumukaka. Mutu moko ta alataki likambo ya mutu. Mutu moko ta bandaki kokoka kolata likambo na mutu. Zamba ye kotala lobi non. Cette fois-ci, il faut nga moko natika bokonzi na likolo na yana mokili na kufela moto aya poni mwasi. Mutu moko aloba amen. Mutu moko aloba amen. Aponi mwasi moko kombo na ye Marie. Zamba koti kati na nzoto ya mwasi oyo. Mwasi azalaki na importance te. Mwasi azalaki na valeur te. Mwasi azalaki rejeté. Mwasi azalaki abandonné. Cette fois-là, Zamba koti na nzoto ya mwasi. Zambe oyo azwi nzoto ndenge yoza na nzoto wana. Zambe oyo akoli na libumu ya mwasi pendant 9 mois, bien-aimé. Mwasi akeko bota aboti mwana otozote ya bino lelo Jésus Christ
Il est le roi des rois. Jésus-Christ, il est le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant. Bible l'obiété, il est venu parmi les siens bandimela qui était. Est-ce que vous avez dit amen? Loba amen a bien. Loba lisusu amen. Yesu aye. Ayaki ndenge nini? Abotamaki ndenge mwana abotamaka. Akoli ndenge mwana kolaka. Alataki ndenge mwana alataka. Na sima nango Yesu tango mission na ye oyo azali nzambe kati na batu ekokaki ifala kufa ne kulusu tango akufi ne kulusu bien amen. Bible lobiete mobali nyonso ya botami na mwasi, mwasi nyonso ya botami na mwasi, oyo ya botami na lien héréditaire, oyo ya botami na maladie héréditaire, oyo ya botami na sorcellerie, oyo ya botami kati na fétichisme, oyo ya botami kati na magie. Tango ye akoza l'esclave ndenge bauti kote ya biswawa soki alobi kaka iyo na kombo na Yesu oyo nyonso ekangaki ye ezofungwama. Ozalaki na mboka papa ayiba mboka ayiba eloko abatu baloba ete papa oyo ayibi eloko oyo bana na ye bakobonga te. Lelo ozotala na famille na bino boza basi kitoko me bobalaka ta, boza mibali ya kitoko bolobaka français ya bien, bosilisa ba classe me musala eza te. Soki otali bien oza mwasi kitoko me babimaka na yo kaka bazobenga mwasi ya pikiniki, mwasi ya fete. Bisiko za wana ozomituna tango ozomona batu mususu bazotémoigner Zamba pesinga libala, Zamba pesinga musala, Zamba pesinga boy, ozomituna lobi, est-ce que ça ya solo? Ngana zo ebisa yo, eza ya solo. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Sauveur. Il est venu libérer les captifs, il est venu il est venu sauver ba oyo nyonso bakangamaki na boumbu ya bandoki. Bozana ndoki moko na quartier, un magicien na quartier, asa kangaba na mibali nyonso. Alobi ete na balabala oyo na momele awa komine mobimba ya limete bana mibali bakotanga klasi te, bana mibali bakobonga te, bazala kaka bakuluna bamelaka diamba, bamelaka zododo, babomaka bato. Bien-aimé okoza lozo sala makambo mususu yo kanisi ete eza malédiction famille na yo zukande eza malédiction ebisika oyo vandi. Yango lelo soki na telemiao en tant que mosakoli na nzambe nazo sakola likolo mwasi moko, nazo sakola likolo mobali moko koyebisa ete eza na mutu moko mutu ya lata nzoto moto kombo na ye nzambe, nzambe oyo akota na nzoto ya mwasi azwi nzoto ya moto abotami ndenge mutu abotamaka aye alati atamboli alie ameli ndenge mutu amelaka akufile kulus sima mikolo misato. Oh Yesu ya sekwi, Yesu ya zana bomoy. Bien-aimé kondima na yo na minito kondima na yo maladi na yo umeli bakomo benga yo amela milangi loba mena bien. Lelo tozomona bato bazolinga grâce te bazozonga na loi ya mukili oyo eza condamnation na condamnation, na loi ya mukili oyo injustice na injustice oyo nde muto asalaki disumu mais yo muto oza condamné eza normalité. C'est pour cela Jésus-Christ il est ton Seigneur, il est ton Sauveur. Soki ondimeli condition ezakak soki ondimeli na poko na lelo nazo bengisa benda makanisi na yo na famille na bino soki muto akufi po boko kisa 200,000 francs il faut kaka bosenga eza normalité. L'esprit du Seigneur m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Bien aimé koza la pauvre et ça kozanga mbongo te koza la pauvre ezali kozala na famille ya bandoki kobota manalibota bandoki pe koboya kontimela Yesu Kristo mokonzi pe mobikis yo muto yena poko na lelo ndimela Yesu vina yo ko changer ndimela Yesu likambo ya kozala kobikisama etali mwasi te etali mobali te etali mutu nyonso ya sa conscient na vina ye alobi ete nazana libala ya katovanda nasala ke kobo nazana kati na misala molili
Aujourd'hui, je prends la décision. Nalingi biloko yote. Nalingi na vivre vie à malam. Na sepela pe batunyon. Denge batunyon so bazo sepela. Kozala pauvre. J'insiste. Ezala kaka te kozanga mbongo. Kozala pauvre. Ezaliete. Ozana famille ozawana. Na libalo yo vandiwana. Mobali ozana yo wana zo benge chéri. Eskaza mobali na yo. Bible lobiete bana. Boto sababoti. Na minito mususo telemi esika wana okimi ndako na bino ozo telengana na nzela ozana papa ozana mama okozala oza mwana etike ozalaki epa noko alobi na yo kobanda lelo longwa na ndako na ngai me na oyebisa yo Bible ezoloba ete soki bisika oyo yo ozali okomi na suka ye azali nzambe oyo atelemaka na suka na baoyo nyonso bazali koluka ye. Position na yo ezandenge nini? Maladi nini oza nango esilaka te? Situation nini oza nango esilaka te? Melelo nazobenga yo yake pa na Yesu. Tozo sambela na yo. Loba ndenge nga nazoloba. Loba nkolo Yesu. Loba makasi. Loba lisusu. Kolo Yesu. Bikisanga. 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 Loba lisusu nkolo Yesu. Kolo Yesu. Omoni ndengo zoloba wana. Kondima na yo. Miyom. Eko disparaître. Ezo disparaître. Maladi ozanango. Ezo disparaître. Na kombo na Yesu. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Bikisanga. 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 Kolo Yesu. Kolo Yesu. Kangolanga. Kangolangai. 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 Na lobi simba bisikezo salopasi. Okolongola soki na lobi longola. Kolo Yesu Masia. Na yebiete. Yo ozali sekwa. Ozape bomoi. Nazobelela yo mokonzi na milimo nyonso simba mitema oyo siliko zokisama simba nzoto oyo siliko katana bitendi zambe na lola typhoïde malaria sida esiliko sukisa nzoto pesa bomo ina nzoto pesa bomo ina nzoto kangola mitema kangola zoto na kombo na Yesu Kristo nazobenga na milimo nyonso mabe oye kangi zoto na yo nazobenga na milimo nyonso mabe oye kangi molimo na yo puissance nyonso ténèbre oye kangi zoto na yo nazobenga nango bima na kombo na Yesu bima na kombo na Yesu bima na kombo na Yesu lobiko efekota lobiko ezokota lobiko ezokota lobiko ezokota kangola mana kombo na Yesu kangola mana kombo na Yesu bikana kombo na Yesu bikana kombo na Yesu bikana kombo na Yesu kangola mana kombo na Yesu kangola mana kombo na Yesu na bele lio molimo mo santo molimo na nguya molimo na bwanya molimo mo santo kita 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 molimo na moto kita likolo na moko pesa ye bomo ya sika pesa ye makasi pesa ye makasi maladi nyonso disparaître na kombo na Yesu Kristo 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 longola sikoyo sala mouvement okokaki osala te bien-aimé sala sala mouvement okokaki kosala te sala mouvement okokaki kosala te soko okokaki kosote te sote soko okokaki kongunzama te ngunzama ngunzama lisusu ngunzama lisusu zalaka esika wana
kofanda pembeni na yo yango nde makasi na ngai yalaka mambongo na yo yango nde esengo na ngai nazokumisa munene nzambe alola oyo asalelinga na banda okokope mate suna avandi fo nakisa pe makasi me banda mama abi tosimba esika tobanda okapasi navandi ti nakangi pe mati mama silisi na pe misu makasi te ona kusuna nzambo soki pe mesili sote lisusu tobetela Yesu Kristo maboko. Sikoyo yo mutu otelemi awa nini oyo mon frère banda na sere oyo aza na katikati awa oyo alati elamba rouge kaka esika aza wana banda obela nini nini oyo Yesu asaleli ye aloba nayoki te oza mpota lokolo obanda otambola te atambolaka simba pota wana ondimi ete Yesu aza lisekwa ondimi ete Yesu abikisaka ondimi ete Yesu akangolaka ondimi ete Yesu apesaka bomoi Yesu wana limbisa yo Yesu wana apetola yo makila na ye petola bomoi na yo soki ondimi yango telema siko normal tambola okende pa frère azao frère wa telemi ao osala tour tambola normalement ma soeur zonga lisusu ondimi ete Yesu abikisaka soki abikisi yo betela ye mololo yo moko e nalingi osote 3 fois sote mbala liboso sote lisusu zamba kangoli yo sero aza na nsima kuna na yo loba nini oyo Yesu asaleli yo na poko na lelo loba makasi na moka te ok ondimi kapesi yo kimia tobetela Yesu Kristo maboko biso nyonso tozonga totelema mpona kosilisa Eli na basabatani kotika bisika nyonso okonyata Zambe na lola pesa yo bisika nyonso okokota porte fungwamela yo bisika kokangama Zambe na lola fongola na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo ba porte nyonso ekangama ke fongwama impossible comme possible banguna no bakoma binyatola makolo na yo oyo nyonso olinga kobundisa yo akutana na mopanga na Nzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu biso nyonso tozokende kobondela bisiko za wana kangamisi no banda kwa adore Nzambe yebisa Nzambe mpona makambo binena kosala na mao tozobanda mois de juillet Nzambe salelo makambo minene azo restaurer libota na yo azo restaurer santé na yo tobondeli na kombo na Yesu Kristo na sengi koluna yo kati na bomona